Liloba ya Nzambe bomoi ya seko ya bakoko ekotikala seko. Oboyi bakoko fimbu ya kekele oswani na Congo nzala na libumu bongola meso mwene na kombo ya nani na kombo ya nzakomba mpo na banani mpo na mokili mobimba totondi bakoko totondi bakoko lisusu totondi mvulusi kimbangu dia ntungunu akia lwenga Totondi bakoko na biso ya justice mpo te lelo ezali mokolo monene, mokolo na bango. Totondi mama koko Kimpa Mvita na mama koko Kiteleki Nabo. Totondi koko Nzala Mpanda. Totondi Mvulusi Kimbangu dia Ntungu na Kirbenga. Totondi Nzakomba Mungu Baba, Nzambe ya bakoko na biso. Solo se solo, lelo ezali mokolo monene, mokolo ya esengo, mokolo ya bakoko na biso ya petwa ya justice. Tokoyemba mokolo ya lelo ezali le 4 janvier 1959 à le 4 janvier 2020 égale à 62e édition ya teke to mpe feti ya milimo ya justice na biso bayindo. Teke ya lelo to feti ya lelo oyo esalaka mikolo minei par rapport ya principe na caractère ya 4 éléments planétaires. Na yango tokoyemba nde tokopesa programme na biso bandeko. Na mokolo mwa lelo toyembaka 8 chanson, toyembaka banzembo mwambe, banzembo mibale ya louange, banzembo mibale ya glorification, banzembo mibale ya purification na banzembo mibale ya invocation. Tozobanda na banzembo ya louange. Ngonga ekoki toyembela mvulusi Kimbangu e. Ngonga ekoki toyembela Nzamba bakoko e. Ngonga ekoki toyembela mvulusi Kimbangu e. Ngonga ekoki toyembela Nzamba bakoko ma. Ngonga ekoki toyembela mvulusi Kimbangu e. Ngonga ekoki toyembela Nzambe ya mpungu e. Ngonga ekoki toyembela mvulusi Kimbangu e. Ngonga ekoki toyembela Nzambe bakokoma. Ngonga ekoki toyembela Mvidi Mukulu e. Ngonga ekoki toyembela Nyamolo Ibanza e. Ngonga ekoki toyembela kolemba e. Ngonga ekoki toyembela Nzambe ya mpungu e. Ngonga ekoki toyembela Nzakomba e. Ngonga ekoki toyembela Nzambe bakoko e. Ngonga ekoki toyembela Mama Nzinga e. Ngonga ekoki toyembela Mama Kimpa Mvita e. Ngonga ekoki toyembela Mama Mafuta e. Ngonga ekoki toyembela Mama Wanzile. Ngonga ekoki toyembela Koko Masina e. Ngonga ekoki toyembela Koko Lemba e. Ngonga ekoki toyembela Mvulusi Kimbangu e. Ngonga ekoki toyembela Nzambe bakokoma. Ngonga ekoki toyembela Mvulusi Kimbangu e. Ngonga ekoki toyembela Nzambe bakoko e. Ngonga ekoki toyembela Mvulusi Kimbangu e. Ngonga ekoki toyembela Nzambe bakokoma. Loposo moyindo ozali kozela nini? Po yo ozongela Nzambe bakoko na yo. Loposo moyindo, loposo moyindo ozali kozela nini? Po yo ozongela Nzambe bakoko na yo. Loposo moyindo, loposo moyindo ozali kozela nini? Po yo ozongela Nzambe bakoko na yo. Lolenge moko, lolenge moko na mikili misusu, bango basambelaka banzambe bakoko na bango. Lolenge moko, lolenge moko na mikili misusu, bango basambelaka banzambe bakoko na bango. Liloba ya Nzambe, liloba ya Nzambe, bomoi ya seko ekotikala seko na seko. Mvulusi Kimbangu, Mvulusi Kimbangu, zongela bana na yo, po bazongela Nzambe bakoko na yo. Mvulusi Kimbangu, Mvulusi Kimbangu, zongela bana na yo, po bazongela Nzambe bakoko na yo. Mama Kimpa Mvita, Mama Kimpa Mvita, zongela bana na yo, po bazongela Nzambe na bango. Tikala bongo, etikala bongo na kombo ya Nzambe ya bakoko ya mokili mobimba. Mama Kimpa Mvita, Mama Kimpa Mvita, zongela bana na yo, po bazongela Nzambe na bango. Mama Nzinga, Mama Nzinga, zongela bana na yo, po bazongela Nzambe na bango. Kukupemba, Kukupemba, zongela bana na yo, po bazongela Nzambe na bango. Etikala bongo, etikala bongo na kombo ya Nzambe ya bakoko ya mokili mobimba. Toyembi banzembo na biso mibale ya banzembo mibale ya louange. Sikoyo tozo koyemba banzembo lisusu mibale ya glorification. Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, Nzambe ya bakoko ya Kongo. Mungu Baba, Mungu Baba, Nzambe ya bakoko, Nzambe ya bakoko ya Kongo. Mungu tulendo, Mungu Baba, Nzambe ya bakoko ya Kongo, ya Afrika, mpungu tulendo. Mungu Baba, Nzambe ya bakoko ya bayindo ya nyonso, mpungu tulendo. Bakoko na biso bayebaki Nzambe na minoko nyonso. Na bakoko ya bakongo babengaki ye Nzambe ya mpungwe. Na bakoko ya baluba babengaki ye Vidile Mukulu. Na bakoko ya batetela babelelaki ye Onyashongo. Liloba ya Nzambe wetu bomoi ya seko. Yemba kumisa Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, mpungu tulendo. Akonga mongali ye Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, mpungu tulendo. Liloba ya Nzambe bomoi bwa seko ya bakoko etikala seko, etikala se bongo. Yemba kumisa Nzambe ya bakoko ya bayindo banso, mpungu tulendo. Akonga mongali ye Nzambe ya bakoko ya Kongo ya bayindo, mpungu tulendo. Bakoko na biso bayebaki Nzambe, bayebaki Nzambe na minoko nyonso. Ya bakoko ya baluba babengaki ye Mvidi Mukulu, ya batetela babengaki ye Onyashongo. Liloba ya Nzambe wetu bomoi ya seko. Yemba kumisa Nzambe ya bakoko ya Afrika, ya bayindo mpungu tulendo. Na yango totikali toyembi misato, toyemba mine, totika na mine. Mawa Mawa mingi ndeko na mabota bato babungi Nzambe bamipesi na banzambe bapaya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso mvulusi Kimbangu ayokeli biso mawa ndeko atindi biso bamesaje na liloba ya Nzambe bakoko na biso ya solo mpo ete bato bayeba Nzambe solo. Mawa, mawa, mawa mingi ndeko na Afrika bato babungi Nzambe bamipesi na banzambe bapaya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso mvulusi Kimbangu ayokeli biso mawa ndeko atindi biso bamesaje na liloba ya Nzambe bakoko na biso ya solo mpo ete bato bayeba Nzambe. Na yango tozali kopesa, tozali kosala losambo nde na nsima tokopesa programme. Tobanda na losambo ya bakoko na biso nde na nsima toko toyebi banzembo minei etikali minei. Toyembi ya louange na ya glorification. Na yango tozali kosala losambo ya invocation de délivrance, d'évolution. Invocation, losambo na biso yango wana mpona ete losambo ya invocation de délivrance de évolution. Nzambe ya bakoko na biso Nzakomba ole nkumu akonga mongali akongo Nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela, tobeleli yo na nkombo ya milimo nyonso ya petwa oyo bazingi ngwende ya kibokonzi na yo, bayingela kati na biso na mopepe ya mpeve ya Kongo mpe na bomoto mpo na kolongola biso kati na minyololo ya bowumbu oyo ewumeli ntango molai. Bokomaki milimo mpo na kobikisa biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso butu mpe na moi. Bakoko na biso bampadi, tobeleli bino na nkombo ya likunzi ya lobiko mvulusi Kimbangu ja ntungunwa kya lwenga, bolakisa bokasi na bino na eleko na biso bilenge ya 2000, ndenge bozongiselaki biso lokumu ya manso tobungisaki kimpwanza mpe bonsomi na eleko ya baboti na biso wuta sanza ya yambo na mokolo ya minei, kasi bango basimbaki yango malamu te pamba te pasi ya bowumbu elutaki mbeka. Elembo na bino emonanaki kati na biso mpo na kozongisela biso mobimba ya elikya na biso tobungisaki. Tomoni ya solo ete bozali milimo ya nguya mpo na kobikisa biso ntango nyonso, mpe topesi bino banso matondo mingi elongo na Nzakomba ole nkumu. Esika bino bozali ezali bisika biso tozali komilengela mpo na kokoma, na ntina ete tolia lipati ya suka elongo na bino bakoko na biso. Bobakiseli biso bokasi ya kolongola mokili mobimba kati na bwale mpe kotelengana yambo biso toyingela o mboka na bino mpo na kotikela baye bakoya nsima na biso batambola na sembo nyonso mpo na lobi kuna bango mpe bakoma milimo ya petwa. Bolobaki yango polele ete koya na bino na kati ya mokili ezali mpo na kozongisela biso bosembo na nzakomba ole nkumu kati na biso etikala libela na libela ndenge nzakomba ole nkumu alingaki ezala. Tobeleli bino bozinga etando ya mabele ya bayindo nyonso mpo na kobebisa makanisi nyonso ya mabe ya bazabolo, bato na soloka, bato na mpipa, mpo na kozongisela biso mobimba ya lolenge na biso mpo na tokokisa mokano ya Nzakomba Ole Nkumu na kati ya mokili mobimba. Limemia na bino elakisamaki na mpwasa mpo na kozongisela biso ngwende ya kibokonzi na biso oyo tobungisaki wuta Mbanza Kongo. Bomimonisa kati na biso mpo na kobebisa bibundeli nyonso ya bazabolo, bato na soloka, mayo, ez, mayo ezongisaka biso ezangisaka biso maloba ya koloba liboso ya bomengo na biso. Kasi wuta boyei na bino na kati ya mokili na mbala ya mibale, bofongoli biso miso mpo na kolata bokasi ya kobatela bomengo na biso. Bokasi na bino elamusaki makanisi na biso mpo na tozala bato ya solo lokola bato nyonso mpo na kokengela malamu kozala na biso na kati ya mokili. Lokumu na bino etambola, etambola na biso elongo na nguya ya Nzakomba ole Nkumu solo mpo na tokoba yenda ya mikumba oyo botikelaki biso mpo na kobongisa mokili mpe bomoto na biso oyo tozali lelo mpe kolengela boyei bolamu ya bakitani na biso, mpamba te biso tozali bakitani na bino bakoko na biso. Esengo na bino bakoko na biso ezalaka biso tosepela na bolamu nyonso botikelaki biso mpo na totia bosembo na Nzakomba ole Nkumu likolo na mesa ya etando ya mabele nyonso mpo na ebotela biso bisengo ya kolengela bomoi ya bileko ebele. Makoki nyonso ya boyebi botikelaki biso ezalaki mpo na kotombola lokumu nyonso ya makanisi na bino botikelaki biso. Bolobaki yango polele ete bokozala na biso elongo kino suka te mpo na bokokisela biso mposa ya mitema na biso na ntina ete biso mpe tokokisela bino mposa ya mitema na bino. Vulusi Kimbangu dia Ntungu nwaki alwenga. Tobeleli yo na nguya na Nzakomba ole Nkumu na biyano ya mosala nyonso osalaki mpo na kobikisa libota na biso kati na kotelengana, mpo na bomoto na biso esepela na manso. ya bolamu na biso Nzambi ya Mpungu Tulendo ya Mbanza Velela atiela biso mpo na libela. Etikala bobele bongo mpo na mabota manso ya mokili mobimba. Wana ezali losambo tobeli bakoko na biso ya petwa ya le 4 janvier. Na yango tozali sikoyo koyemba nzembo mibale topesa bino programme. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watusadisa mupasi tunina Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watusadisa mupasi kuboloko Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watusadisa mupasi tunina Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watusadisa mupasi tunina Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watusadisa mupasi tunina Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watusadisa mupasi tunina Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watusadisa mupasi tunina Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watusadisa mupasi tunina Kimbangu wiza ngeyeye nkaka wiza watusadisa mumpasi tunina Ivulule numala shima shangu shima yami kafunga kami mvulusi Kimbangu ningi kukula yami Kimbangu walingile aza ya itela yashi yuma walingile Kimbangu ningi kukula yami Ivulule numala shima shangu shima yami kafunga kami mvulusi Kimbangu ningi kukula yami Kimbangu walingile ngovile koko makeke yuma walingile Kimbangu ningi kukula yami mala mvulule jinamina jami mala mala mvulule wayo jinamina jami mala mala mvulule jinamina jami mala mala mvulule wayo jinamina jami mala Kimbangu walingile Kongo ningi kukula yami Mama Nzinga walingile mama Makebango vile koko makeke mama Nyamega walingile mama Gotima ningi kukula yami mama Mafuta walingile mama Kipamvitango vile koko makeke mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala aila shila wila ngovile koko ngovile koka makeke yuma walingile Kimbangu ningi kukula yami ivulule numala shima shangu shima yami kafunga kami mvulusi Kimbangu ningi kukula yami Kimbangu walingile ngovile koko makeke yuma walingile Kimbangu ningi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala. Na yango totikali na nzembo mibale ya purification tozali kopesa programme na nsima toko sukisa nzembo na biso ya purification. Lelo ezali mokolo monene, mokolo ya milimo na biso bayindo ya justice, milimo ya mokano. Na yango lelo ezali le 4 janvier 1900 le 4 janvier 1959 à lelo le 4 janvier 2021 tozali na 62e édition ya teke ya milimo ya petwa ya bayindo ya justice. Teke oyo esalaka mikolo minei par rapport ya principe na caractère ya 4 éléments planétaires. Tofongoli activation ya palata argent esangisi étain wolo. Or, zinc. Pamba te activation ya cuivre ebandaka na le 15 avril kino le 15 8e mois. Toliaka biloko biloko oyo ebimaka periodiquement pamba te ezali ba energie ya renfort ya bomoto mpe bomoi na biso mobimba. Toliaka biloko mpo na alimentation, ntoti, pigeon, soso leopard mpo na alimentation des esprits gui e guide bomoto na, na makambo ya malamu. Nkoi ezali kopesa biso stabilite ya pouvoir. Azali mpe ko alimenter souplecite na nzoto mobimba. Apesaka activation ya huit sens ya raisonnement ya bomoi mpe bomoto na biso bayindo. Ezala capable ezala capable liloba ya ba obstacle nyonso ya bomoto mpe bomoi na biso mobimba. Pigeon contact des esprits planétaires à partir ya makila ya pigeon. Eclaireur naturel azali na puissance ya intronisation. Soso ya Congo, eveil ya conscience, determination ya kosala makambo na ngonga. Azali informateur naturel, azali lumière de activite bantu. Ntoti azali kopesa biso souplecite na esprit pe na nzoto mobimba. Apesaka biso vitesse na makanisi, azali element d'activation ya invisibilité, invisibilité apesaka équilibre des affaires. Activation ya esangisi éteint. Puissance ya réunification azali na 24% ya force énergétique na ye. Tokoki kokamba esangi, ko, kokamba esangisi ete na 72 degré ya chaudière égale à capacité ya moto ya four. Activation ya wolo ezali kopesa biso puissance ya ko-interpeller mutu na mosika na nzela ya pensée elongo na elema wolo. Losambo ya invocation ya esprit ya koko wolo. Activation ya palata, argent, epesaka éclairage ya nzela pe alimentation ya force maintenance. Activation ya zinc apesaka apesaka biso vitesse ya kotambusa makambo pe encadrement de direction. Kombo epesaka biso renversement ya ba makambo, ezali na pouvoir ya kokanga pe kolekisa mbula na nzela ya mwana ntuka pe biso bato ya losambo zeke. Stabilité des rêves, harmonie ya monde. Libanga ya jaspe amelaka ba force maléfique nyonso pe ezali na puissance ya purification. Tozali na deux sortes ya mabanga ya jaspe, kimberlite en diamant mpe simple. Libanga Eyindo Bodisa abatelaka ba duree du parcours nyonso ya bomoto mpe bomoi na biso mobimba. Endurance vitale na biso, puissance ya invisibilite. Bakoko basalaki bakoko bazalaki kosalela yango mpo na protection de la famille, koboya makambo na kati ya mabota. Bakozwa libanga wana, batie yango na mai pendant 3 jours elongo na kosaka to mpe losambo ya invocation des esprits. Boule cristal apesaka biso indication ya itinéraire mpe couverture ya bamakambo ndenge na ndenge. Azali detecteur naturel, apaisement ya mopepe. Cuivre azali conducteur, circuit ya invisibilité, stabilité ya bâtiment du cœur. Azali na force absorption des énergies négatives contre badégâts, force articulaire. Kekele, kekele ezali elembo ya discipline ya bato na misala mabe. Tokosala na yango misala ebele. Tokosala bapanier ya kobombela mbisi, ngando ya kobombela mbisi, ngando ya bomoi, bakiti, mbetu, berceau ya bebe, mpe akobimisela biso basinga ya makasi ya kotongela bandako mpe biloko ndenge na ndenge. Pembe ya mapasa ezali miroir ya mapasa mpe ezali koalimenter vision ya bamapasa, epesaka bango stabilité de pouvoir, efongolaka bango vision, capture ya ndoto. Termitière ezali na puissance aimantée ya kokanga biyema. Ezali argile oyo emelaka baénergie réserve ya baminerais mpe ezali remède ya malade ya milimo ya mbindo, l'esprit diabolique. Raphia, force de assise, perturbation des esprits diaboliques, intercalation de la intercalation ya ba pénétration mystique contre bamalade ya kobwakela. Endurance du parcours, libanga ya mangengenge, grosse pierre hypothétique, azali magnifique d'orientation. Ezali libanga oyo ewuta likolo na kati ya sanza na première siècle, première année ya ebandeli ya mokili, mpe ekitaka likolo ya ngomba Mangengenge. Avion moko te elekaka na paramètre ya likolo na ye, kasi elekaka na mopanzi, mpe azali indication ya ligne littorale ya mapata, mpe kuna nde tokosala antenne arc-en-ciel ya coupure cellulaire nyonso mpo na biso bayindo topesa nouveau départ du commencement. Nde tolobaki toyembaka banzembo 80. Donc yango tosi toyembaki, totikali na banzembo mibale. Tosalaka losambo ya invocation des esprits planétaires, yango wana tosalaki invocation ya ba esprit ya justice bantu mpo na absorbation de puissance ya divine bantu ya milimo ya petwa. Ezali mokolo ya determination, mokolo mwa lelo ezali mokolo ya determination de notre vie. Ezali mokolo ya liberté des esprits mpe bomoto na biso mobimba. Ezali mokolo ya justice. Ezali mokolo ya bakoko nyonso ya petwa. Ezali mokolo ya garantie de notre vie. Ezali mokolo ya récupération ya credo bantu. Ezali mokolo ya retour du parcours bantu, détourner activation ya croyance bantu. Etikala bobele bongo mpo na mabota manso ya mokili mobimba. Toyemba banzembo na biso mibale oyo etikalaki na mokolo mwa teke mwa lelo. Toyemba banzembo na biso mibale etikalaki. Peve ya Kongo eyeli bilenge ya mbanza ya Kongo mangengenge matadi mayo mboka elaka. Peve ya Kongo eyeli bilenge ya mbanza ya Kongo mangengenge matadi mayo mboka elaka. Matadi mayo mboka elaka. Pangi mpangi avelela songa lulendo kuna matadi mayo kumatadi mayo tukwenda tokoma. Ndeko na ngai kotikala te sala lolendo kuna matadi mayo kumatadi mayo tokende tokoma. Soki oponama, soki oponama, lakisa lolenge ya mobikisi. Ndeko na ngai kotikala te sala lolendo kuna matadi mayo kumatadi mayo tokende tokoma. Peve ya Kongo eyeko, peve ya Kongo eye kopesa sango na bato. Awa na Kongo baeglize nyonso ekokangama. Lisanga ya bamazisien na bandoki na ba kuna nde bapesaka bekulusu na bameme. Kuna nde bapesaka bekulusu na bamemo bameme. Wana nde ezali elembo ya kufa solo. Keba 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 na fimbu ya kekele. Keba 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 na fimbu ya kekele. Keba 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 mawa mingi ndeko. Keba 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 na fimbu ya kekele. Keba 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 mawa mingi ndeko. Keba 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 bokosila ndeko. Keba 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 biso baindo ebongi toyeba mvulusi Kimbangu. Babengaki ye mobikisi ya mboka Kongo. Kembo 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 na Nzambe ya mpungu. Kembo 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 na Nzakomba. Kembo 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 ya Nzambe ya mpungu. Kembo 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 ya maweja. Kembo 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 kembo. Peve ya Kongo eye kopesa sango na bato. Awa na Kongo baeglize nyonso ekokangama. Lisanga ya bandoki na bamazisie na banzoki kuna nde bapesaka bekulusu na bameme. Wana nde ezali elembo ya kufa solo. Kuluse elembo ya kufa. Kuluse elembo ya kufa. Kuluse elembo ya kufa. Kulusu elembo ya kufa. Tuna nde bapesaka bekulusu na bameme. Wana nde ezali elembo ya kufa solo. Keba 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 na fimbu ya kekele keba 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 keba. Mawa mingi ndeko keba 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 keba. Keba na fimbu ya kekele keba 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 keba. Mawa mingi ndeko keba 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 keba. Bokosila ndeko keba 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 keba. Mawa mingi ndeko keba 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 keba. Esengo mingi kosalela bakoko na biso ya bayindo. Solo se solo. Awa tosa ezali mokolo ya teke teke na biso na yango tolobaki ete esalaka mikolo minei lokola tobandi lelo ekosala mikolo minei totombeli e, e, mokili mobimba teke elamu teke elamu na mabota nyonso na nkombo ya nzakomba mpo na mokili mobimba. Bolei malamu, botondi na esengo na nkombo ya Nzakomba. Tokozwela ntsotsi wapi? Tolia ntsotsi tokozwela yango wapi? Na leopard tokozwela yango wapi? Matondo mingi. Awa biso bankaka tosilisi, totombeli bino teke elamu na base fixe de la frontière BFF ba, B, bata fata fata base fixe de la frontière kuna na Badara. Totombeli bino teke elamu ya justice ya bakoko na biso ya bayindo ya mokili mobimba. Teke elamu, teke elamu na administration ya Falansa, teke elamu na administration générale. Bofongola matoi, ngonga ekoki, ntangu ifinamene ya mosala ya Mvulusi Kimbangu dia Ntungunwa kia Lwenga, mosala ya bakoko na biso etikala bobele bongo. Napesi mbote na lipasa na ngai kuna na Maroc, Koko Kimbangu Mangongele Kipulu, mbote mbote mingi. Etikala bobele bongo mpona mabota manso ya mokili mobimba. Liloba Nzambe, bomo ya seko ya bakoko ekotikala seko. Oboyi bakoko, fimbu ya kekele oswani na Kongo, nzala na libumu, bongola meso mwene na nkombo ya Nzakomba mpo na mokili mobimba. Tolelaki 2021 2021, biso oyo tokoti na 2021. 2020 ekangi, 2021 efongwami. Mateya nyonso ya kala nyonso esi esili, esili. Mutu nyonso apesa position na ye, apesa mateya ya sika, apesa makambo ya sika ya 2021. Moto akosa moninga te, po fimbo ya kekele ekotambola, ekotoka, ekotoka fimbo ya kekele kuna. Toza koya, toza koya kuna kobimisa ekeko na Nkamba. Koko Chilombo, sala noki, pesa ordre, pesa ordre noki mpo na babimisa ekeko oyo ezali koloka. Ata bosali nyonso tu, bokozwa solution te, eyano ezali te kino bobimisa ekeko, ekeko na Nkamba. Bomema yango ti na Stade de Martyr kuna nde toyeba nini ezali na kati ya cercueil wana ebombama na Nkamba oyo bato bakendaka kotala lokuta. Tolingi lokuta ebima 2021. Soki bobimisi yango, pesa ordre Koko Chilombo. Koko Chilombo, sala noki, pesa ordre. Fimbo ya kekele ezotambola déjà, sala noki ekeko ebima. Ezali koloka ekolo Kongo mpe ekolo ya bayindo nyonso kati na mokili mobimba. Ekeko wana ezali koloka bayindo banso kati na mokili mobimba. Etikala bobele bongo. Liloba ya Nzambe, bomo ya seko ya bakoko ekotikala seko. Oboyi bakoko, fimbu ya kekele otswani na Kongo, nzala na libumbongo la meso mwene na nkombo ya Nzakomba mpo na mokili mobimba. Totondi bakoko. Lelo ezali mokolo ya koko moi, koko Nzala Mpanda. Kasi na mokolo mwa lelo tobetaka losambo ya mama Kimpa Mvita na ya mama Kimpa Mvita elongo na koko Kiteleki Nabo. Yango omoni tobetaka mpenza. Langi na bango ya moi yango tofungolaki manaka na biso na ngonga oyo, mpo moi ya ngonga oyo ezali ndenge moko na moi ya 8 heures. Totondi koko na biso Nzala Mpanda, mama Kiteleki nabo koko Kimpa Mvita Esipa, mama ya boboto. Totondi bakoko na biso ya petwa mpo te lelo ezali mokolo mwa bango, bakoko na biso ya justice ya mokano. Tika ete mokano bapasi nyonso, minyoko ya bana ya bayindo nyonso bisika bozali kolela, tika ete bakoko ya mokano ya mokolo ya lelo tobeleli bango baleka bakata mikano ya moko na moko na bino. Totondi bakoko ya mikano. Totondi biso moko bilenge ya koto ibale, tozali kokoba yenda bisika bakoko ba biso basukelaki, mpe baye bakoyingela nsima na biso bakokoba bisika biso tokosukela. Totondi bakoko. Totondi Mvulusi Kimbangu Djantungu Nwakia Lwenga, Messie sauveur de la race noire et de toute l'humanité, mpo ete minoko ezali kobetabeta, bamisusu babenga ye prophète, nayebi te soki aza prophète ya nani, bamisusu babenga ye Mvulusi Kimbangu. Azali nkaka beto nkaka, azali koko, azali papa te, azali koko na biso, azali Messie sauveur de la race noire et de toute l'humanité, azali koko. Totondi Mvulusi Kimbangu Djantungu Nwakia Lwenga, mobikisi na biso. Ozoke koluka mobikisi na wapi? Totondi Nzakomba Mungu Baba akonga mongali nzemshe maunga mbunga mvidile mukulu wa bankambwa epowa maweja nangila Nzambi ya mpungu tulendo ya mbanza velela abanzoli na bakota nyonso ya ekolo Congo. 449 plus lingala esali 450. Totondo teke elamu, teke elamu, bolei malamu, botondi na esengo na kombo ya Maweja Nangila Tsakomba akonga mongali. Matondo.